ezali momesano tozali lisusu awa na kati na mabongisi ya conférence de presse oyo tokosepela lelo yambo tokota na yango tokosenga nano lokola momesano oyo azali invité na biso oyo pe azali kosala conférence de presse yango tokotuna bamituna elongo na concert na nga oyo azali kuna tokosenga neno na se présenter. Bonjour. Bonjour. Beauté. Papa tokosenga neno se présenter liboso na ba téléspectateurs na biso bazali na mokili mobimba yambo ete tokota na masolo oyo tozali na yango na mabongisi ya mokolo malelo. Matondo mengi papa journaliste Congo buda kala Congo buda tosama ya lengu zanga za kirika fuja kala mseto ya Congo tekila mwana konka bakampo fa yitira bantu mutaki nzonzi longa ivosunta misamo binda manemo kukisonga mononge na kontwale no nkumba mnelandu mambo ku Congo mama vurumvira la kinkanga tata vurumvira la kinkumba kaka vurumvira la kikwimba ngena mfumu mvwala tatu mwana wa longo kinga kyatia kya bana balongo mutando kya kinatimaza batari shambangi za zulu embangi santoto bamute ya iyenge keno ya solo na banzi biso nyonso elongo na bino toti kolanda mai mauti ko sali malokola présentation lokola za kamesana na biso na kozanga pete kopesa maloba na mama na ngaza li journaliste pe amekana na kopesa pe kombo na ye na simande tokota na masolo na biso. Merci na parole. Ngai komo na ngai mama Ntilulu Basila na ye ko accompagner tata na longo msato sala émission. Matondo mingi bisika nyonso bino bozali. Ya lelo ezali lokolo mesanote pambate ezali conférence de presse. Conférence de presse ekozala kana za ko expliquer bino te boyebi yango et pas yoapi tokotuna kabamituna. Pona nini to organiser conférence de presse? Organiser conférence de presse landisama na maye kolo tata kolo représentant ya bana balongo azwaki e kamwisa kibiso beto sepela kitoko takati na masolo yango puto mekana no kutuna ezali meyambo na nyonso toko sepela nano bolanda texte yango ya mawe ya zwaki totia yango na kati na texte tokotanga nano texte wana nyonso en l'intégralité. Ce n'est que après d'être passer en revue mai mazali kuna na kati pona kotuna ye mituna ameka koso solisa biso makambo ngo kozali ndengeni. Message de Landu Mambo Congo, représentant de Cabo Diabana ban PV KBM en sigle, initiateur de Bana Balongo BBL en sigle. À l'occasion du 5e anniversaire de Bana Balongo BBL en sigle, en 2014, l'esprit de nos ancêtres m'a révélé que l'heure est venue pour que tu puisses faire le travail sur lequel nous t'avons envoyé sur la terre. Revaloriser et réveiller l'esprit des enfants saints, Bana Balongo. Car à travers eux, j'accomplirai ma promesse de l'heure du verseau. Lorsque cette puissance des enfants saints se réveillera, permettra le changement de l'axe du monde sur le plan spirituel, scientifique et politique. La sainteté étant la loi divine, à nous de respecter, car le Père lui-même dans le ciel est saint. Ses délégués sur la terre le sont aussi, afin que la terre devienne sainte en cette heure de verseau. La puissance des enfants saints n'est pas spécifique aux Africains seulement, mais elle est dans toute la culture, dans toutes les cultures, coutumes et traditions du monde. Pour que cette puissance se manifeste, tous nous n'avons qu'une seule formule, le respect des langues et de rigueur. En l'occurrence, des Bakongo en Kikongo, les Bangala en Lingala, les Bachwaïli en Swahili, les Français en français et Tchétchéri et Tchétchéri. Bien que ces enfants saints sont universels, chaque peuple a sa manière de les nominer. Ntimba, Nzunzi, Landu, Lukombo, Nsukula, Katumi, Nzinga, Nsunda, Miezi, Mavakala, Nkongolo, Nsiala, Manseka, Nkenge, Machombe, etc. Ça, chez les Bakongo. Ce sont des enfants qui naissent différemment des autres. Ils ont des signes et des caractéristiques qui les accompagnent. Les enfants saints sont très compliqués, mystérieux
puissants n'aiment pas les désordres, la domination et la colonisation dans leur sphère. Les enfants saints mènent une vie distincte des autres. Partant de tous ces signes cités si haut sont innés, les gens non inspirés les traitent de la sorcellerie, les sorciers. Or, c'est un héritage du Très-Haut, Père Saint, dont leur planète d'origine, Mars, est de couleur rouge. Voilà, frères et sœurs, je vous en prie de déceler les choses cachées en eux, parfois eux-mêmes s'ignorent. La date du 25-3 mars de chaque année, nous référons des signes zodiaques, le mois de mars et le mois de juillet. Pourquoi la date du 25 mars? Cette date m'a été révélée par le monde cosmique et est devenue une journée choisie du monde spirituel pour honorer et réveiller leur esprit accompagnés des rites vêtus en rouge. Car rouge est la couleur des références des enfants saints. Cette date citée si haut doit être respectée et célébrée au monde entier. Comme la date du Noël, Pâques, etc. Cette date est une journée mondiale des enfants saints et c'est une date significative. Mars est le 3e mois de l'année, alors que 3 représente la Trinité de Dieu. Ces 3 caractères sont Dieu omniprésent, ça, la religion. Dieu omniscient, Mpanzu, la science. Dieu omnipotent, Nzinga, politique, la politique. Qui rayonne les 4 génies majeurs. Génie de feu, génie de l'air, génie de l'eau et génie de la terre. La Trinité de Dieu, 3, et les 4 génies majeurs, 4, font le chiffre 7. 3 plus 4, ça fait 7. Qui représente les anges qui siègent autour du trône de Dieu très puissant, tout puissant, pardon. 7 couleurs de l'arc-en-ciel, que vous connaissez tous. 7 sites saints qui gardent les esprits des enfants saints, qui sont, vous avez grotte, ravin, arbre, montagne, chute, embouchure et les bifurcations. Dans un mois, nous avons 3 chiffres 7. Le premier 7 rayonne l'amour de Dieu, l'omniprésent. Le deuxième 7, ça veut dire les 16e. Le deuxième 7, c'est le 16e. Or, 1 plus 6, quand on le décompose, 1 plus 6, ça donne 7. Ça veut dire qui rayonne l'intelligence créatrice de Dieu, omniscient. Le troisième 7, c'est-à-dire 25, le chiffre 25, ça veut dire quoi? Vous prenez 2 plus 5, ça donne 7. Ça veut dire ce qui rayonne de la puissance de Dieu, l'omnipotent. Cette puissance contenue dans l'omnipotence de Dieu, transmise aux enfants saints, nous permet de célébrer cette date du 25 mars. Après 2000 ans, Dieu change l'axe du monde. Et chaque ère est supervisé par un ange, parmi tous les 12 anges du signe du zodiaque. L'ère des poissons ayant pris fin, dirigée par les Occidentaux, christianisme, maintenant nous sommes déjà à une nouvelle heure du Verseau, qui doit être dirigée par les Noirs, les Africains que vous êtes. Précisément au Congo avec K, pas le Congo avec C, Congo avec K, majuscule, prédit par Fumu Kimbangu en Banzansanda. La venue d'un instructeur divin, Ntangoudi, doté de l'intelligence et de la sagesse Congo, pour préparer le chemin des lettres puissants et dans le but de remettre de l'ordre sur la planète Terre. Le changement va s'opérer par l'homme noir sous l'œil vigilant des enfants saints, Bana Balongo, le jumeau. Père Saint
enfants saints qui doivent rendre la terre sainte. Notez bien. Au début de l'ère de poissons, Dieu a utilisé Noé pour la préparation des événements du changement qui a fini par le déluge. À l'ère du Verseau où nous sommes, Dieu utilise les enfants saints. Comme nos frères témoins de Jéhovah le disent souvent, il y aura un ciel nouveau et une nouvelle terre, alors que cette prophétie est la nôtre. Veillez-vous, réveillez-vous et prenez garde, car l'heure a sonné. Malheur à ceux qui comprennent toujours en retard. Nelando mambo kukongo, fumungwala tatu, mwana longo, kinga kiatia, kia bana balo. Fête à Kinshasa, le 21 aujourd'hui, mars 2020. Tala bandeko batali balandi, isika nyonso bino bozali, la banza bolandi intégralité à texte, to tangi yango, ezali maye. Papa landu lesa mambo ku Kongo, azwaki na ndenge ya molimo, na ndisa mana nyonso zali kole. Kasi tokozwanga sikoyo pona ba mituna. Papa landu tusepeli mingi na ndenge ondimi ko benga mana biso. Na tila na émission ya mokolo lelo pamba tozana misala ebele asutiki ondimi to benga yo pamba te biso tango totangi lokasa oyo etindaki biso kati na mituna motuna ya liboso tata ebandaki boni na tango mokili ezali kondongwana okende kobimisa manchweki ya minene ya boye nini yango nde eleki pa pesa biso nani lumière na esika. Matondo mingi papa journaliste pona ko kende musikate. Après avoir été emprisonné Kobi Mananga na tambusi molimo ndenge sengeli ko tambosama na koti ba kareme siko kota na ba condition oyo molimo apesa kingai ndesima kosilisa ba makambo nyonso wana nde ya wedi vangamane oyo batambo samaki na mfumo mayeko ayako tika message depuis 2016 alobaki tango ekoki ya kozwa maloba nini maloba oyo mfumo kimbangu ayaki ko mimonisa epa na ngai na 1996 sima kolonga makambo nyonso ona sili kolonga nde baye kokitisa ekeke ya bana balongo oyo ezali 5e anniversaire toza kofete après avoir terminé les conditions nde esali ke nabimisa makambo oya bana balongo pona changement de l'axe. Pona nini bana balongo changement de l'axe? Tata Nzambe azali Dieu tout puissant. Bana naye na mokili bazali puissant. De tango yango puissance nde yango nde kosala échanger l'axe du monde. Ko bebisa maye nyonso ya molili pe kotia ya pwele kati na mokili ndenge bayemba ke mokili eko changer ba musicien ba profitaki mokili eko baluka fo mokimbango pe alobelaki yango ke mundele akoma moyindo akoma mundele matondo kasi yambo ete nakopesa liloba na mama oyo tozali elongo na émission oyo na conférence oyo toyebi makasi mokili ndenge ezali kondongwana kasi bato oyo batiolama meme baoyo bazali kobota bango zoka nde bakoki kobota epai ya mutu te oyo azali na bonzambe kati na ye te baza kotiola bango baza kobenga bango bandoki ndenge otalisi biso kati na makomi oyo me papa na makambo ya munene ya bozeli kokota na kimpwanza ya kinzoli ya mibale bao wana bana nde bakei kopona ezali ndenge
Matondo mingi papa journaliste pona kocholama ya bana balongo mama pasa soki ngai nafandi kati na bino awa natangi mingi te c'est parce que kokola na ngai ezalaki ya mystique puissance oyo ezalaki na ngai bapara bakokaki yango te yango natangaki te donc ngai mpe baconsideraki ngai lokola moto ya molili oyo boza victime ya considération kati na yango nazali pour le changement de l'axe nyonso oyo tokosala tata nzambe achangeaka te ndenge atia moi devoir na ye akokisaka yango chaque jour ndenge atia sanza devoir ya sanza akokisaka yango chaque jour devoir ya bana balongo mpe quelle que soit la longueur du temps ezali kokokisama mpona nini tobengaka bango ba enfant saint bana balongo tatera longo nde mutu soki aza na elembo wana te azali na droit te ya kosalela puissance de Dieu tout puissant nde nyonso soki koloba puissance oyo ekochange l'axe du monde ezali euti kati na ye moko ekiti kati na biso bana balongo oyo babengi ke les enfants saints comme Dieu est saint ezosenga nde puissance wana elamuka na ntango yango elamuki nde nsima nde makambo ezokwea moke ekoya nyonso mbala moko te fuma ye kwalobaki volume weni bisinsu byetimonika soki bomoni bilembo ezomona na boyebaki oyo na tata nzambe aproposa kati na mokili oyo ebelemi ndenge bandeko na biso batémoin de Jéhovah baprofetezaki kati na biso papa Landu nakolanda maloba na yo ndenge outi koloba wana bana balongo bazali bana saint les enfants saints sikoyo sainteté wana bana wana bazalaka ndenge nini babotamaka ndenge nini nayebi te mpona yo okoki koloba na biso bana balongo toyebelaka bango na bilembo soki mbula elingi ebeta elembo epesamaka na likolo mapata eyindaka likolo egangaka ezolakisa ke mbula ebelemi me kasi koya ya bana balongo bayaka na basigne na bango premier signe tokoloba na ntango mwasi aboti bana mibale epesi deja bana balongo mpo toyebi ke mwasi abotaka mwana moko me ntango aboti bana mibale directement kombo ya bapara mpe échanger bapara bakomi tate na longo mama ya longo qui signifie à partir du monde spirituel babatize bango me bato ya mokili te bapesi bango bakombo bamosusu bakoya misato babengi mabidi qui signifie bato bana ebele na kikongo bamosusu bakobotama mibale bapesi bamapasa mosusu abotami ye moko me aye na cordon mokili mobimba na peuple Congo tobengi bango banzinga oyo alekisi basanza kati ya libumu tobengi bango miezi oyo aye ndenge bana bayelaka me ye aye ya kobaluka babengi ye manseka ndenge wana na ndenge wana a partir ya bilembo wana bakoko na biso bapesa bango bakombo oyo esengeli kopesa wakati na bango bilembo wana nde yango epesi bango grade ya bana balongo les enfants saints nakobakisa lisusu boye mpona baboti baparent oyo babotaka bana wana eloko nini ezalaka na kati wana mpo babota bana wana nakanisi na mokuse nakoki koloba soki osali cage ya bapigeon otie elembo bapigeon na likolo pigeon nyonso akoleka amonaki awa bandeko na ngai bazali donc seke tatela longo mama na longo mpe azali na elembo ndenge batiaka likolo ya cage pigeon mpona moninga pigeon ayebake ndeko na aza wana me pigeon wana eninganaka te me na ntango tatela longo mama na longo aboti atamboli na baravin na bashite na babifrication na bangomba bisika oyo baesprit bango ezali bango bayebaka ti ndeko na biso oyo azalaka na mokili na biso tozala na relation kati na bango tokotika ye te fo todiembela ye ntango bakodiembela ye bakei kosala couplement
baboti ba mapasa ezali symbole oyo esalaka ke moto aza na elembo azwa elembo wana ndenge ezali ema soki otie ebende ekobenda ye libaya akobenda ye te donc batate na longo na mama na longo bazali lokola ba ema bazobenda batonga ba gilete bibende oyo ezali sur le terrain mais soki amoni libaya te eza ya ye te papa landu ya solo bandeko ozali kolanda nde tozali kosalela papa landu na kati na makomi na ye alobi na biso très bien ke bato oyo bazali non inspiré bazali kotraite bana oyo lokola bandoki c'est-à-dire nuisance biloko ya mabe nzoka nde tokomona baparent mpe ebele baza non inspiré parce que aboti mwana wana me baza konyokola ye nzoka nde touti koyoka awa ke ne pe kobota mwana wana ke muto ezali na elembo yango wana bato wana bachangeaka bakombo soki baboti bana wana siko papa na mutu tuni boye est-ce que conséquence ezali te yo mutu nzambe atia yo elembo azwi mwana wana atindeli yo mwana abongoli yo kombo bamosuku to babongola kombo te mpo bayebi te banéglige mais on néglige est-ce que ça a conséquence te matondo mingi papa journaliste ba français baloba imiter certains défauts banda bukoko na biso tosalaki culture ya peuple Congo peuple Luba salaki culture ya peuple Luba peuple Swahili salaki culture ya peuple Swahili ba japonais ba chinois ba français ba belge ainsi de suite na mokili mobiba ndenge tolobi imiter certains défauts biso na culture na biso tozalaki na ba église au milieu du village au babengi ba nsampa mbongi kuna toza koyekolaka science technologie histoire biloko nyonso tu bana baza koboka wana mais ntango mondele aye alongoli biloko wana aye kotia église oyo aye na religion oyo aye oyo ezangi ya biso yango nde ekosa biso nyonso balobake yesu nde mobikisi nakanisi mpo na ngonga lelo nayebi te soki yesu atelemi mpo na kolongola coronavirus po baasireki biso ke yesu mobikisi na biso meme na Rome kuna pape ye moto apronaka yesu mobikisi bino nyonso bondima nde yesu mobikisi akimi loko mpo na nini wafuna vyoka soki okosi leka mais lokola ye afandaki wana siko coronavirus yango bango nyonso maboko likolo biso nyonso na culture chaque peuple na culture na ye meme bamangwele baza kopesa awa bazopesa o mangwele mpona ba coronavirus ata mabikoko na biso bamaladi ezalaki esongolo eza koya me bazalaki révélé bosala nzete boye bosala makasa songolo misisa songolo mais sikoyo bazoprépare susu vaccin wana mpona biso peuple noir kosilisa biso ezali plan na bango mpo basilisa biso bakokoka te mais bayeba yango ke mabele ya Afrique ezali mabele oyo tata nzambe asacra depuis la création du monde yango baloba ke l'Afrique est le berceau de l'humanité. Tata Landu matondo mingi mama okona kozongela opo na mutuna tozali koyende bango na ngonga papa Landu otu kolobalika mu makasi wana ndenge mundele bayaki basali makambo na bango baye kovandisa bango ya biso babwakisa lelo oyo papa Landu tozali na babengaka médecine conventionnelle nde basali bino nyonso bokanisa lolenge moko médecine conventionnelle wana nde eza kodiabolize bana balongo na bakombo na biso nyonso ezali yawo mwana oyo abotami na basinga na médecine kuna balobi makambo mosusu mwana oyo abotami après bamwa koleka na médecine na bango balobi makambo mosusu na baintervention yekoya papa Landu est-ce que na ndenge tikolobela biso awa ke okosi leka nzambe asala bato na ndenge na bango yo koki koconseiller nini na baoyo biso bayindo oyo tokangami na médecine conventionnelle ya biso ebungi yo kokosepela to continuer na médecine conventionnelle wana to boni parce que soki tozalaki na médecine conventionnelle te nde eloko bozobenga coronavirus ezokipe yango te olobini papa journaliste ngai te kimbangu alobaki mayele ya mokili ekosuka yango médecine conventionnelle ezali mayele oyo bapratike na mokili sikoyo tozokontinue kokende
ekosuka na banza ndenge kimbango alobaki mayele mokili ekosuka siko tokomi wana tokomi na nzela yango. Les premiers professeurs qui nous disent que Jésus c'est le libérateur, Jésus c'est le sauveur, mais na bapota na ende tobiki na ba maladie na biso nyonso wana na tango tokomi malade tobeleli au nom de Jésus et soukite ok siko na hôpital ça ne va pas bakiko bakisela okutu et suka bakozonga na tradi pratique pona nini bamindele bamelaka kiso batindaka na Afrique te pona nini bale bambisi formaliser oyo ezoya bango mo bazoya koteka baliaka te pona nini moyindo ko sosola te est-ce balingaka biso donc na pesi na ndeko bandeko na ngai mayindo basosola tango ekoki ngonga ebelemi mutu na mutu nakana ye mutu na mutu a invoquer ba setre na ye mutu na mutu asale la langue na ye mutu na mutu na mabele ba koko na ye mutu na mutu na ba ange na ye mutu na mutu mutu na mutu mutu na mutu oya kozala na kidiba e komi na tango ya Noé otuna mutu na ke tango Noé apesaki mitindo batu bakendeki tango moni kezako umela batu nyonso tu bazongaki esuka na yango Noé apesaki liloba azongisaki liloba pa tata Nzambe alobi ke batu mokili basa prochaki balandaki nga mais bazongeli suma kamala wa mokili olobi nini potango opesaki linge koka mbula ebetaki delige salamaki siko pona lelo yango ko tuzo continuer na kanisi na changement de l'axe oyo l'ère des verseaux tout va changer et tout doit changer. Nalingi na yeba papa landu bana balongo terme ya bana balongo nazomona ezaki Congo nalingi na yeba bana wana bana balongo babota maaka na Congo epa ya ba Congo ou bien ndengene bana balongo soki tozoloba ke toza mondial bana balongo baza mokili mobimba na français babengi les enfants saints na lingala babengi bana les jumeaux na français na lingala babengi bango soki ndenge babenga ka bongo lingala ezala langue na biso te mais OK na Congo bakene na Japon basi bazali kuna bota bana misatu bana mibale banzinga o baza balata bota mana cordon o ba yaka na liboso le bati luboko o yaka donc c'est que partout dans le monde na Belgique na France na Italie na Amérique na Afrique du Sud partout bana balongo bazali yango tozoloba ke enseignement oyo ezali mondial changement de l'axe ezali na Afrique te mais ezali mondial soki awa bana balongo basali na pratique négro-africaine na Bukongo baluba na chiluba basoina Kiswahili na français na France na français na Angleterre na anglais na chinois na chinois biso nyonso tokozala loenge moko même rituel mais batuna loenge na bango Bible lobake libanga moko te ekostika la kozala likolo ya libanga mosusu donc c'est que biso awa bana balongo bazali na mbikili ya poto pe bana balongo bazali ba mapasa mais tata landu nage na loba na yo eloko moko na banza film yango ezali kolekisama ya makambo oyo lelo ya maradi oyo kozali kotanga kombo nazo ngana kotanga kombo nango te pona kopesa ngo plastique ezali maladi oyo na ndenge totangi na ba réseaux sociaux ezalaki kosalema po ete mutu mwindu susu baya kubwakila yango anyoka parce que na nzela ya konyoka ya mutu mwindu de batu mabengu ya na bango ezali nini omati alors lokola tolongwe na aire de boisson ya lokuta tokoti na l'aire de verso ya bino bana balongo batu ya aire de poisson bakomi na kipelekesi bazo kokali susu en cas nini cette façon pour na bango pour récupérer situation il fallait baya ko amputer biso nde microbe wana yango moko échappaki et ça l'opération retour à l'expéditeur sans que biso to agi wana tozo mona te Nzambe na biso wana ya liboso ya mibale papa kimbangu alobi na biso mede eza la science eza la religion eza la politique o toza nango lelo eza ya biso te ya biso ekoya ekozala ya malamu tozala makila te na nini te
ndenge nini papa landu Kimbangu aza kobikisa bato ba hôpitaux ekauki nini na ba maladi nyonso tuza komona lelo. Na nisema kama na exemple wana Kimbangu abikisi me bakangiye na mindele. Matondo mingi papa journaliste bato mokili ba mesana oya bango ba mesana domination ba mesana oyo basengeli ko mesana mais ndenge tosili ko lobake tata Nzambe azali puissant bana na yepa bazali puissant Fumbu Kimbangu alobaki mayela mokili ekosila sikoyo tokende tozonga na mukuse mupepe batela kaye barrière te mai ata oche barrière akobuka aye atali a résister suka akopanza soki bapanzi kuna bakangi koto yokune panzani bakangi koto yokune panzani bakangi koto yokune panzani Kimbangu ya vita kimpa batumbaki basukisaki molimo ya bakoko na biso te bayindo kutu bango balobaka na français balobaka nini chasser les naturels ça revient au galop ukangi Kimbangu ye moko bongi bo mai po asila balando babimi bankuso babimi balongi ya Kongo babimi bakiase ka babimi bankozi babimi edi arriver ce qu'on et belé papa koba parce que tout na minti muke après maman na kopesa ka minti moko mutuna moko tuni papa poto sisi na banza ndenge tosisi koloba toza kotambusama mituna ekoya ebele mais ngai te na ko répondre tata Nzambe akosalela ngai me maloba oyo ekobimezali ya ye me maloba wana na kosenga na mutu nyonso ya mokili asala ngo ba analyse liboso ya kochola so mizongisa likambo lobi ezalaka réaction ni esalaka depuis totika biloba wana message wana tokomi na message oyo eutaki na étranger tozwi eloko nini nde yango tozali kokoba pona ko changer mokili na ndenge tata ya longo oyo Fumu Kimbangu a profité zaki na Mbanza Nsanda que il y aura un instituteur divin akoya ya kotondi sama na mayele pe sagesse ya tata Nzambe na nzela ya bakongo yango biso nyonso oyo abengaki ye moko longi azakati na biso atei na suka longi alobaki nini. L'élève qui suit bien son maître, il répond facilement aux questions et il réussit facilement aux examens. Contentez-vous de ce que vous êtes et de ce que Dieu vous a donné. Maman, le moto na mukuse ko na kosilisa kosilisa. Nalinga oyeba nalandaki na Facebook na joie invitation moko boyo ya le 25 mars. Fête ya bana balongo. Mais na tangi kuna balobi 5e anniversaire. Mingana tikala komona fête ya bana balongo. Tena yoki yango kaka na moni yango kaka siko. E bandi boni kaka awe pa ina bino ou bien eza kuna mokimo. Matondo mingi mama journaliste pona ko zongisa na mutuna wana. Libota ava eya munene e bandela kaka na tata na mama. Tata na mama tangu babalani baboti bana 12 bana wana bakoli bango nyonso babimi bake kobota libota ezalaki moke ekomi monene lelo oyo tosali ba anniversaire kaka awa na Kinkaba na Kinshasa. Deuxième anniversaire batu bazali banda babandi koyoka babandi ko s'adapter mais sikasikoyo loko la chaîne YouTube ya bana balongo esalami na ba obaza na poto bayebike le 25 mai ezalaka le 25 mars ezalaka fête ya bana balongo na tangu ye ayoki atiango na motema alati elamba rouge mais yepe a fêter ezalaki fête kaka kati na libota na ndako moko mais tangu epanzani ekomi sikoyo par-ci par-là lobi bana balongo souffrance ekoti bayebike bayebisaki biso ke touta na baravin touta na bashite touta na bagrotte touta na bamontagne touta na ba ambushire touta na bapambwanzila
na tangu wana oyo akufungwama azwi likazu luzibu ntsamba ake afongoli porte ya ravin ya shite ya bifrication nde abandi kosenga molimo na ye elamuki tango akoya koloba likambo wana esalami mpe ekei neti nakanisi ezalaki kati na biso na ndako me sikoyo toboti bana ekei sikoyo na mokili mobimba matondo mingi na banza omoni na baluki mpona kotalisa ete ekomi vraiment na suka elingi kaka koloba nini tokosilisa nango na likambo nini mabe eza na mokili kimbango alobi na biso bato ezali kobundisa nzambe na mokili ezali les peuples du monde du ténèbre et les esprits du ténèbre zokande les peuples du monde du ténèbre et les esprits du ténèbre oyo kokuta bango na bisika nyonso ndenge mpe kokuta bana balongo na bisika nyonso na bacouleur nyonso na bandako nyonso ndenge moko mpe na bato wana nde bazali konyokola mokili puisque dénominateur commun na bango ezali kaka bo moko kozangisa moto kimia nde komona ye moko kolo yesu na bango ntango ayaki alobi na bato nini namemeli bino kimia oyo mokili koki kopesa bino te parce que mokili ezalaka na kimia nango ya lokuta mpe abakisi alobi le pouvoir de la vie et de la mort, la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Ayepe kolobani asali pe nyonso ya mokili na liloba akamati yo mama ngai papa alobi bino nde banzambe bopesa bakombo na biloko nyonso kasi nzambe lelo azali kobanga liboso na ekelamu moko boye ya ye moko yobimi na chinois na ba chinois ko ye moko apesa ki kombo aza kobanga oyo so nini ezali kotalisa nini égarement kasi tosali parenthèse ezali égarement te bitumba oyo kimbango alobaki ya deuxième indépendance yango oyo ebandi mvula yambo ebeta likolo nde elakisaka oyo bozali komona ezali deja kolakisa ke mutu na mutu sikoyo abelema ngonga esali nini ekoki ngonga tolata sikoyo bibundeli ya bitumba ya molimo pamba te etumba ya molimo kimbango alobaki nyonso kimbango aloba ekokisama moko te eleka pamba seul pays ekozwa badipanda mibale mbala mibale na mokili kaka Congo bitumba yango ebandi na banza etikali kaka koloba merci na papa ndenge andimaki invitation na biso na conférence bino bolandi texte oyo na banza na site na biso ezali bokoluka kuna oyemi nini basalaka mpona kopie yango na epai na yo il faut bino na Facebook bino nyonso bosala bozala na yango c'est très important soki mpe mituna ezali kozanga te omoni ngonga ezalaka moke na baetando mais yo nde oza na nimero ya Antoine tuna ye mituna nyonso yo olingi banda tongo poko ata suka ya mokili akolemba yo te akoyanola yo kimia omabota mabino na mbala ya nsima nde tokozwa banimero mosusu Nakata pa.